Voilà, bonjour, bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour et bonsoir. Bonjour na ba abonnés na nga nyonso, bato tout balinga Dorcas Bolokoko. Je vous salue, ça fait tellement longtemps. Bomona nga te. Merci na babacook oyo baza kos'inquiéter, baza kobenga. Vraiment merci na bino. Namoni ki boportaka biso na cœur, bolingaka biso. À chaque fois ke bomonaka biso te, bolingaka boyeba qu'est-ce qui se passe. Et puis merci à président Yoshua, le président de tous les Abakouk. Merci à Sila Bisalou, l'impératrice. Merci na Babakouk nyonso. Merci na Erwin Bikai, l'homme à battre, l'ingénieur. Merci na Sam Koukou, le nécessaire, Mouté Meme Koukou. Merci na Mama Zouzou na Inde. Voilà, les Abakouk, bolimbisi, hein. Respiration na ngai eza bien te, ata moke te. Je crois que bokoyoka, bozoyoka yango. Nalingaki koloba te mpo naza vraiment, vraiment, vraiment malade. Yango bozomona ngai mikolo oyo te, nazotravaille te, parce que normalement même médecin nanga, soki amoni video na voix na nga, baogangela nga makasi, parce que c'est interdit. Donc balobi na ngai nakoki kotravaille te pendant 6 mois. Je dois rester à la maison pendant 6 mois, nakoki kotravaille te. Mais soki nakoya kosala bamosala na nga, parce que mosala eza papa mama, eza place naliaka, place namelaka et place na vivraka. Donc bo excuse nga. Voilà, merci na bino nyonso. J'espère que nalingi bino mingi, bino nyonso oyo bozobenga ngai. Je suis là, Nzambe azobatela. Nabeli, mais Dieu fait grâce, ça va, nazovivre. Voilà, merci na bino nyonso. Voilà, merci beaucoup. Bandeko, cher ami ya Bakouk, batutu oyo bokolanda live na nga oyo, bokolanda video plutôt, bopartage yango partout na monde, bopartage yango massivement na bandeko nyonso. Et puis ekomela Sila Bisalu, l'impératrice, la maman de tous les Abakuka. Nalobaka eloko moko, nalobaka yango mpe ere bakangaka Yagola. Nayebisaka bino, nalobi moto akufaka na prison aza te. Prison ezali centre de rééducation, c'est tout. Mpo so bato bakufaka na prison, toyebi bato makasi oyo bakota prison mais babima vivant, baza mpe na liberté, baotambola. E bozoya kokanga bato avec toute brutalité, bozoya kokanga bato na batapage, bozoya kokanga bato, vous voulez alerter tout le monde parce que boza banani? Obimaka na nani na mboka oyo? Tu sors avec qui? Boyo oyebisa biso boza banani. Est ce que Mura oyo bino bobo façon bokangi Mura, c'est même façon oyo bokanga Yagola? Les gens là ya bato wana, soi disant bato ya baparquet wana, comment bozovivre? Comment bozovivre, s'il vous plaît? Comment boza kose comporter lokola banyama na zamba? Mwana mwasi oyo, soi-disant na elonga bainnocente, na nkombo ya Bellevie, combien il vous a payé? Combien futi bino mpo boluka soki à chaque fois boyokanga mutu, faut kohumilie mutu wana, kofaire ridiculiser mutu wana? Oyo eza justice te. Justice oyo biso toyebi eza yango te. Baenlevaka mutu te. Soki batindi mutu, même si ke mutu yango aza na mandat d'amener te, ezalaki ata mosusu partout bomoni bokanga ye, mais na bamanière moko boya bien. Moto aza criminel te, moyibi te, bokoki kotraite bongo te. Et puis na makambo nini, makambo internet? Mais c'est quoi ça? Eza nini? Eza nini? Bellevue, tu t'es dit que ndenge okangisi Mura bongo, plutôt ndenge okangisaki Yagola, Yagola obima te. Vrai, faut que Yagola en liberté. Vrai, faut que Yagola aza libre, azolia, azotambola, azomela. Mais yo oza na culpabilité ya soi-disant identité na réputation na yo oyo eza sali, eza ya kobeba, eza bafoué. Bato oyo tuyi ozoluka okangisa, bato oyo tuyi ozoluka ohumilie, ofaire ridiculiser bango, mais bango baréputation na bango eza soigné. Baréputation na bango eza bien. Soki obebisi casier judiciaire ya motu, tu crois que yango eza réputation? Non, mais yo oza sali. Au lieu ya koluka comment enlever na mitu ya bato que tu n'es pas lesbienne, ndenge yo moko ozoloba, mais yo ozoluka okangisa bato, ofaire chier bato. Même si esika aza azoseka, je t'informe, sila oseko makasi, sila azoseka yo. Sila s'est dit: «Oh, regarde-moi, moto faible oyo, faible en esprit, en tout. Tu n'es pas forte, yaya.» Donc yo nde oza boye, bambongo nde okotisi ya 2000, 2000, comment dirais-je, mbongo nde okotisi na YouTube ya 2023, ya une année nango ya 2023, yango olingi okabela na yo bato ya parquet balia. Que t'a dit que so bandi okangisa bato nde batiki kofinga o? Soki kini efingi yo te, poto efinga o. So poto efinga o te, kini efinga. Ozaka na bato bando ofingo kaka. Donc ça sert à rien ya kokangisaka bato. Yo lelo ozokangisa Mura, mais n'oublie pas que Mura de preuve, hein? Mura de message oyo yo banda kotindela bango bafingaka bato mpo na yo. Lelo soki Mura mpe na leta abimisi bamessage wana, mais yo mpo kozala arrêté, parce que bato oyo bafingela yo bango, yo otinda bango. Oza yo mpo oza droit criminel, parce que oyo mpo osalaka eza crime, tu es criminel, parce que moto déjà atindaka bato bafingela ye bato, seke mutu wana mpe okotinda mpe mutu bomelanga mutu, seke oza mpe criminel. Parmi bacriminel totya yo mpe na kati. Yo mpo oza moto ya crime bwana, même crime oyo yo ozoluka okangisa Mura, yo mpo oza na kati yango. Na osenga na justice congolaise tosala, basala mosala na bango bien. Ekomi, ça devient quoi? Belvi Sara azofinga Omari pede ti afingi Cardozo, abi aza na bamatieur ya Cardozo, ya kilesbienne ya Cardozo. Mais on connaît, biso nyonso toyebi ke yo confirmaki Sara atiaki yo micro, lobi obi ke yo obetaka bato ya minene lokola Sara, obetaka bango. Nayebi te, moto nyonso ozalaka lison na nga kosakana na nga te, komeka nga te. Excusez, je me sens pas bien. Naolinga oloba mingi te, mais bolimbisa, pardon. Nzambe alola ye, ekomi trop. Donc yo nde oza monopole ya okangisa bato, yo oza mbongo okangisa bato, tu supportes pas des injures. Motinda bato nde bafingelo bato, otinda bato nde basala baanalyse, bando ofingelo bato, mais yo oyo okosa kosupporta bainjure te. Okangisa Mura pourquoi? So Mura abengi yo lesbienne, que ne sait pas que tu es lesbienne? Nani oyo ayebi te? Kongo mobimba, baartiste nyonso bayebi ke oza lesbienne. Bafani na yo moko baza conscient ou consciente ke mama na bango aza lesbienne. Parce eloko nini yo koluka kobomba mama kilesbienne? Babomelaka yango mutu te. Na poto bato baza kobalana mpo na yango, bato baza kipede ko, bato baza kobalana. Assume-toi, c'est tout, c'est simple. Ozo compliquer makambo yo moko. Le jour que oloba kaka na assume que je suis lesbienne, personne va t'injurer. Yo moko comprendre te ke mafinga nyonso ekweya na mai, ekwei bo moto ofingo aza te, parce que oassume que tu es lesbienne. Babomelaka yango mutu te, ezali option to eloko mutu alingi, bafantasme ya mutu, sentiment ya mutu. Eza na mwasi nyonso te abotamaka fa couche na mobali, non. Oui, Nzambe asala mwasi mpo na mobali, mais lelo makambo yango echangea. Assume, c'est tout. Soki omoni ke okoka bainjure te, okoka mafinga te, assume seulement que je suis lesbienne. Ocomprendre que komboni na YouTube ekosila lokwa mai. Tala ndenge faut aller comprendre, cher ami. Mwasi oyo alingaka actualité, alingaka toujours kombo na ye ezala. Tala que pendant que, excusez, pardon. Pendant que bato bazolela ya Gianni, les artistes comédien baa na mpasi ya kokufela icône oyo ye ajoua na ye te, ayebi même pas valeur na ye na nkombo ya Gianni. Et pendant que Louis Bellevie aza kopense ya kofaire arrêter bato, tout ça pourquoi? Parce que à comprendre que actualité ya Gianni ezodomine, mais Sila mpe azoya kodomine na actualité ya Gianni. Ye nkombo eza te, il faut aluka nkombo na ye ezonga. Mpo nkombo na ngai ezonga, il faut nasala nini? Seke il faut naya kokangisa bato. Oh Bellevie, tu es qui? Yaya, yo wana mbongo, est ce que yo wana mbongo mpenza, mademoiselle, hein? Madame, yo oza madame te parce que oza mobali te. To oyo eza bachoc ya komona Sudiate na kati ya SB, parce que tu n'as jamais rêvé qu'un jour Sila obengisa Sudiata. Eza baretombé, eza baretour, on peut dire, ou quoi? Mademoiselle, kende oliesa baorphelin ndenge omesana. Il y a de femmes veuves qui manquent de l'argent, kende oliesa bango. Eya na bana oyo bana bazoluka bato kotangisa bango baklasse. Sala même orphelinat, lokota bana balabala, parce que toi, t'as de l'argent. Oyo ozwaka mbongo na yo, banda kofundaka bato, mpo ata ofundi, oui, Mura ake lelo prison, akobima, parce que biso mpe nde toyebisaki yo, tobiki appel kaka moko ya Gola, bima. Appel kaka moko ya Gola, azala libéré. Ezalaka 2 jours te, de appel te, appel kaka moko ya Gola, bima. Veut dire que biso toza na Moïse, soki abeti pa ma ekabwani, et puis toleki Egypte, bino bozoya bozindi biso, oleki Moïse na biso. Sila ye wana, appel ka moko, tobenga deux fois te, trois fois te, moko ya Gola, bima. Et maintenant, aujourd'hui, non, on s'est décidé ya kokangisa Mura. Eza mpe ka appel moko, Mura bimi. Eza deux appel te, moko kaka, Mura aza libéré. Pour te dire que Sila est très puissante que yo. Relation oyo Sila nango na mboka oyo, mademoiselle Bellevie, oza nango te. Est-ce wana yango te? Bofinga Sila Karna, Sila abima bamusicien, abima. Oui, jeune fille, mwasi nyonso oyebiki aza na étoile, falinga mobali ya sango. Mademoiselle Bellevie, yela biso mobali ya sango oyo bima na ye, yela biso ye. Carnet na yo eza nini? Carnet d'adresse ya mibali na yo eza nini? Oh yaya, nazopesa baconseil. Yes, ouais. Nazopesa baconseil ya bie butu moi. Bondela Nzambe: Seigneur, soigne ma réputation. Si je ne suis pas lesbienne, mokili ezobenga nga lesbienne, Yesu, me nga nazo na nga lesbienne te, soigne réputation na nga. Tu utilises zoba wana, ozo utiliser wana kan wana, ozo utiliser wana mwasi ya motu monene kisimbi, ayebi te mokolo libala eyela ye. Oyo ozo utiliser, akangisaka bato na nkombo, après oya obakisa plainte. Tellement que aza con, aza zobazoba, bato bamonaka mutu. Tala mutu monene, nzoto Nzambe apesi ye, mais na mutu na ye, elle est bête. Ozo utiliser ye. Un jour, vous allez regretter, hein? Les karma existent, hein? Les karma existent. Bellevie, otindi Sarah bimisa même vie ya Sylvie Bongo, otindi Sarah bimisa même vie ya Aisha Koko. Tu crois que Sylvie ti akangisa Aisha te, akangisa Sarah te, parce que Sylvie abanga Sarah to abanga yo? Baninga bani ya ba mille esprits, c'est ça le problème. Sylvie Bongo a mille esprits, Aisha mille esprits, Sila mille esprits. Yo oza sikoyo na baesprit faible, yango omoni ozokoka te, ozoyaka kokangisa pra bato. Oui, Mour est arrêté, c'est bon, akobima atake prison, akobima. Babakouk, en tout cas tozala calme. Je suis malade, mais so naye koloba likambo ya Mour oyo, il faut nalobela ça foi, ça va. Pourquoi à chaque fois tu te sens piqué? Pourquoi à chaque fois que yo moto olelaka, bazofinga baartiste ebele chaque jour, chaque heure? Mais eza toujours yo nde ose plaindraka. Oleki baartiste nini? Exil kutu tokende mosika te, exil apamba. Bellevie oleki exil, mais bafingaka exil butu moi. Exil azofingama na réseau sociaux comme il faut, mais pourquoi exil apensa kofunda motu te, kokangisa motu te? Baninga ba mille esprit. Bellevie, tu es faible en esprit. Fais un effort ya kokóma na esprit dur. Injure ye ebeti yo mbata te, eleki yo. Yo nde beta yango. Soki ozokoka kobeta yango te, yaka na TV, assume que, dis-toi que oui, j'assume que je suis lesbienne. Mwana bauta ofinga na réseaux sociaux wana, Chimene Mengi wana, baofingaka ye lesbienne, lesbienne. Ere abimi, assume kaza lesbienne, mpo ya mafinga ekatani. Mais assume seulement que tu es lesbienne, c'est tout. Koyela bato babiloko baintimidation te, ke nakangisa bino, nasala bino boye ke te. Wana eza intimidation. Tu voulais intimider, ozolingo intimide. Okointimide banani? Ndeti nga boye, mama na teti bamura oyo bateti bakobima, moto akokufa na prison aza te. Bellevue, si tu crois ke bato to ozokangisa, olingo faire chier bango, obebisa bacasier judiciaire na bango, yo nde ozosala perte ya mbongo na yo, parce que biso mur akobima, tokobimisa mbongo mpe mur abimi. Appel kaka moko, biso toa na Moïse, yo oza Egypte, Sila aza Moïse. Yo na Sila ndenge moko te. Sila ya Moïse akobeta kaka pa ma epanzani yale toleki. Yo tikali ozindi na bato na yo, yango omona oresir te. Tala théâtre ekufi, tala bafilme na yo, tu n'arrives même pas koyeba makambo okoma, okoma makambo okoma esimba te. Osuki carrière no ekende okufa. Ololuka moyen te ya kokɔta prière, kosenga, kose repentir devant Nzambe, koyebisa Nzambe que je suis innocente, Seigneur, sauve moi na po oyo. Yo temps ya prière eza te. Lokola oza deja mutu na soloka, mutu na masumu, temps na yo eza kaka ke oniokola bavie ya bato. Yaya, celui qui tu as par le peu mourra par le peu. Tu veux faire souffrir mutu moko, biso mpe tokofaire souffrir yo. Yo soki onyokoli mura, biso mpe tokoya tonyokoli yo, c'est tout. Hey, yaka isala, yaka isala, toke bongo. Yo so omoni ke nakangisi Yagola mpona nyokola Yagola, abima to abima te. Aujourd'hui elle est libre, eh. Ayi na baplainte na minute oyo Yagola na parquet, eh. Ake otala mura, plainte eza te, comme si mpeke mura obima. Après kobima mura, mais yo ofingama kaka. Donc nani osala perte? Cher ami, boyo no olobelanga, pardon, botelaka baj'aime. Nani otravaille na perte? Nani osala perte? Parce que yo so okangisi bato, bato yango baobima na bango, ata bake prison bazobima. Parce nani aza kosala perte? Nani aza kotravaille na perte? Or que c'est toi, parce que yo ozobebisa mbongo na yo. Soit disant ozozo barelation na wana ya lipa na nguba wana, ozotia bango en jeu. Barelation oyo lokwa mpe baopese te, ya biso eleki, bazokweyaka kaka, eza perte. Garde ton argent, yaya. Kabela les imbéciles oyo bayaka kodefendre yo ya salite wana, bambwa wana, kabela bango. Baza na bana, bafamille oyo baza banzala, bana eloko te. Ce sont des pauvres qui cherchent la vie. Ebela mbongo oyo ozolinga odepense na baparke mpona kofundaka bato, prends cet argent, epesa bana wana basalelako mosala, kabelaka bango. Si tu vois que tu as beaucoup d'argent, pourquoi vous les pauvres? Ebi ye nga nakamwaka. Je vous dis franchement, eh, nga nakoli na mbongo, eh, nakoli na vie ya bien, je vous dis, mais natikala jamais kozala orgueilleuse. Nayebi ne orgueil ezalaka te, mais à chaque fois nasali naokaka mpasi ere nazomona moto akoli na vie moko ya malheureux, oyo akoli na vie moko ya kozanga, mais soki azwi, azolinga alakisa bato ke mwasi nazalaki, naza nango, nazolinga, aolinga ko se faire voir devant bato. Des fois ça me fait mal, trop mal. Okomona, nayebi te, ndeti nga boye, nayebi te, nasalaka vantard te, naza lokwa naza te, nazovivre lokwa naovivre te. Eza soni, c'est la honte. S'il vous plaît, Bellevie, change ta vie, réponds-toi. Bato nyonso yo bando okangisa, ata nga oso okangisi nga, tokobima. Mais yo réputation eza bafoué, réputation eza salir. Tout le monde sait que Bellevie est lesbienne, donc ça sert à rien okangisa bato. Luka temps na yo ekoyebisa Nzambe ke Seigneur. Change mon identité, c'est ça. Sila Bisalu, nous t'aimons beaucoup. Toyebi kozali.